Ingeta tous les Congomanais. Bah, tous les quatre mots qu'afin d'ici, l'heure est grave. Nous tirons une alerte. Tous ceux qui ont des rumeurs, bah, tous ceux qui ont des hôpitaux, tous ceux qui ont des hôpitaux, tant que ceux qui ont des coiffes pembées, beaucoup matanga. Mais nous venons d'échapper à une mort yamuninga nangai propre à moins de 48 heures. Le lot sali mardi, il m'a appelé samedi. Aibisingai, madame Azoka biente. Madame Azagina Zemi ya 6 mois. Moi, Azagina Poso a biente. Mabudani Mokena Ndakwana lundi baké en hôpital. Alors, tant baké en hôpital, baké en grotesque. La grotesque, baké, bakoti madame, ndeki komi corona bopito, mobali bapeki sek, kota, papa tika libanda. Mais la mine n'est pas rentrée, atika la kata jeep na bengingai chairman. Talaka ya madame awa boe boe. Nabi to sambela. Kobi yo mwayo kote zate. To chaka ana priyere. Aboi ko kenenda kwa biti. Mwasi nanga kwa dobena yeba suite avana lo. Masta kote na mutu kwa bandi pe intercession. Azo sambela. Tango mwasa kote na kati lete tre prida. A yebi si mwasi na etika telefon na yo ouverte. E sika nyo suli kamyo se kome leo bengangai. Me so ki operasyon yo boya operasyon. Mwasi ya kei babandi kwa grimase. Mwasi oh, fo operasyon fe boye. Tukiuge tonga boye po mwana bima sengi mwana biyete ya otande deze ufuto sala operasyon bi operasyon mwabu sala ngaite ba ugrimase boye mwami pa telemeli ba ugrimase boye pa telemeli yeko kuma mwana yeko bima prematuri ya 6 mois ba memi mwana ule ba mwa mwana kufeste ba deklaro o mwana kufina corona ba zi mwasi ba memi na chambre mwana sous-sol na ba souterrain na ba chioteri mwako boye ba kangi porte hermétique ikangami chambre moko ya muki do ya 2 mètres sur 1 donc moi prochainement ko ka chambre na chambre tu wana sikuyo abengi mobile naye bi papa ba na tala place ba tinga bo babi kanga photo sala vidéo tinga ngai to tala place yo sali moi sa kangi photo atindi master tala boye chambre na susu ba ti o cha moi sanga likamini ba chilo kuna o ba lobi ngana sana corona bi corona nini ba sa lo test a corona mona sana corona ba lobi na test est négatif bo siko point ba ti ko che o place wana a ebi sana minute o fi na yo ezara maboko na yo banda ko beta porte wana beta ka porte wana timu ta ko fongolo tout temps wata mbetu wana er kamala lo so wana ebongo abandi ko yo ka ba brui moko lo ko la mbula mwa se bi sa bi ah me mbula a ezo no ka tro ba brui a ebi se mbula te a ngana sa di banda a mbula ezo no ka te ekoza la ba ventilation ba fongoli bazana ko pompe ba mepepe mo ko tanso ko perdre connaissance ben dengeni master tikali pe libanda mwasi na kati kuna zo beta porte mwasi zo beta porte zo beta porte master tikali libanda pa bandi desordre abani mo bubu bengi pasteur na bango alerte ngai ne abenga ngai te parce que soka benga ngai pe tunga to alerte pe na kote na biso ben to tala ko alerte même police ko alerte même human rights commissioner ko alerte même ICR fallait ko alerte ba bande ko camarade bandi désordre no hôpital wana alobi soki mwasi nanga kufina matenda ko tsao mwana bibo lobi akufina mwasi nanga elle n'a pas un problème je vais brûler talaka master pe ngambe ache mama na chimvu ndong mbutu mbutu bandi wana asali mobulu asali mobulu asali mobulu ba ile ya lete ba sécurité ba sécurité ba lete ba filmer o mutu boko asala désordre dawa ba docteur ba ko malika monini joka mwasi la zobeta kuna filmer mo na ko lika yo ki ba brui ah habi porto bakanya ngopo na nana zana kati afungola ngwa pata libanda na bakodo bafungola wana habi be what are you doing inside abi I don't know they brought me here nalo me wake you out o be filmana docteur ba making ya oh abi mi wana baba liko duka docteur wa me make kuna be filmé wana baki ukuta na moko kuna oh no is a par erreur to me make you kuna to ye bit erreur mo sala make sorry to sorry basi ni ba fish na yewa tema mobile na sala ka ba makirili libanda basi ni ba fish abimi donc na butuka ka wana lobby 18 ba benyi master wana de ba kote na tongo ba benyi master wana a oso mosi er kala 18 wana no ebetaki master na kutani na un autre ami congolais asala pesu ba security master na zuri lela likamuni ni ona kuto yaki awa mera banda ko yuka motema mwa moto e plaza ine tra problème ye soufflement to ne na tongo awa to tiki mer mwa to zeleza te to zunga ki e to zungi bo ba ko benga biso mama na bino akufi to zo comprendre mera kufi nde lobby kana grotesque bandeko tozana ko yoka baliwa na katsa communauté je vous rassure et je confirme ezana code na bopito ba bon étranger ezana code na bopito ba bon étranger alors là je donne mon numéro 0614 0714 24 o nyo sa victime ndiko na ya uto kufa mwa kaka oyo na bopito sud africain
plus benganga to répertoire ba kawana sto to dénoncer on a journal. Je vais envoyer d'abord la journaliste na master oyo po asale interview ba tsadi kama wana journal. Deuxièmement toujours de sorte que on a human rights commissioner oyo zana ni voya ya centre ville. Troisièmement dossier na yona il faut abinga assez et makam wana génocide ya étranger et zana osale mana kata bo plutôt sud africain to kotika likambo si matete to kotele melango. Yono sozo audio oyo kaba ngo na communauté to répertoire ba ka oyo nyoso soko vanga na Cape Town ngai chairman papi soko na conseiller bino muto azo bela mama mwana to yo moko soki eza ka gravité bo soigner na ndako eza na ba pharmacie de no ki ba ko ebisa ka wana soba kisi bo soma kisi bo esibi to za pena kongo na bitita ya ba hopito te to biga na biso pe mais soki komi ka mo de grave mingi mingi kenero pitara L6. L6, ba médecins, baza kuna la grande majorité sont des Congolais, ils sont des Nigériens. Bande de rabisu ba sala kuna. Troisièmement, na kata communauté Congolais tozana ba docteur na biso ba fongoli ba clinique. Na ba Peru ezali, ils ont un peu partout ba Belleville, na sol tout ba pe ezali na Banzi. To retourna tout na bango na communauté Congolaise des médecins de Western Cape, ba ba biso ba clinique na bango ba fongoli na za wapi. Et pas maximiser ba service. Parce que ndi maté ça c'est une dixième communication na tozo aboyé. Il y a 8 batoba koufi déjà depuis kaka trimestre ka oyo to comme le logier trimestre ka oyo donc 3 mois passés bande wasa koufi ba kene hôpital bazo koufi ba kene hôpital ba koufa please 0614 0714 24 benga chere même papi sukami to répertoire makambo nyo sto dénoncé et ça ndiko da quartier a oto koufa ndi wale to s'expliquer té ce que autopsie nous autres basala ki ba pesa ki so résultat autopsie. Je vous enverrai le numéro du journaliste. Je vais parler avec une journaliste. À ce dossier, au bas salon, en tant que responsable de la communauté, tout l'année de la Macamboyo. Il faut te dénoncer contre l'année de la Macamboyo. S'il va y avoir des dédommagements, c'est que ces familles-là, et causent là pour l'année de la Macamboyo. Mais toi, sauver dans ma vie humaine, au Tikali. Parce que trop, c'est trop. Surtout quand il y a une corona, au Bazo, si ça bise, pour moi, je vais te faire un peu de temps. Ma papa, ma maman, je vais te faire un peu de temps. Plus. Tout est mal à l'écambouille. Ingita.